Mais quand même baolanda il faut kondima parce que oza mpe mwana vie na bango baota mpe kake mwana musicien tokoki otika mpe te mambo esimba te boye biso mpe bapetit frère bazoloba nini ezosimba te parce nga babino bakendaka esu poto te babino botekela musicien fo poto par rapport à jaquette ya lelo neti nga ota États-Unis moi veste te yo ota États-Unis yo na boyi te yo kende New York c'est bien comprendre nga sikoyo nakendaka kendaka nga bakolobelanga makambo ya voyage wana elobelanga nga rien parce que navandi un bon moment na Europe navandi na perdre kutu temps navandaki trop ah awa je préfère nazala awa so namta asombelanga billet mpo bisalaka qui m'achète je paye mes billets moi-même ou soit vie na ngai diwa nde to fred na washington bato bati to joliliki nsala oyo babimisa ba 3000 balles ba 2800 mpona babillet oyebi state c'est pas grand chose nakokende boye mpona sentiment te naki obimisi mbongo mosali eloko te et puis tu retournes ici parce que faut nasilisa disque disque ebima comme ça jour na olinga nakende bato bazoloba wana nakoya susu akona esoko eske osombela bie na Bien découvrir la mouchine du fleuve du Congo. Azongisi c'est bien Gogao. Batali babe ya bien Gogao ebana partout. Babi na tuna sikoyo na lingala. Nani asalaka courant courant euta wapi? Yoka mwana wana. Hmm. Atala bien courant soki ekatani papa obaka banyama wana bakati courant. Abi courant euta na so. Merci. Babi ya courant euta na so. Petit sai tokima nsima eh, merci na bosa. Epai mopepe kokende okolanda kaka Promesa libala yo moto opesaki ngai lelo nake koyoka balobi noni obali okangi mpe motema si ngai mpo nazalaki na posa ya libala te mbanda ogani yo te bon moto aza boye oganie nde nini mbanda oleka te oh félicitation nde tozolokota papier elenge ya congo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kata Un grand merci à mon réalisateur Tade Kiolo pour l'élément Kitoko, hein, Toto Bina, euh, avec Mbangu depuis Paris, mais quand il est dans la gare centrale, toujours au Boussingaka, il y a encore tosalaka mpo nayebisa bino je vis que de votre amour donc lelo naza na président président babino bebe bible comme fin mpona bongisa veste mpo epa ye aye par rapport ka ya bonjour président bon dimanche te kovanda nano te président yo il faut telema nano bato bayebisi nga te la baronne babi ndomba akendaki ngo oh mais babi ndomba aza parce que na bandal tokendaka rep bajo bauta ozala na kini et babi bango moko bayokana monoko Ouais, ça va très bien, tout va bien. Naïb de ce on n'est pas dans le On est là, on travaille, tout ça presque à la fin. Tout au matanga là, c'est bien, nous, boyebi que toperdaki maman. Et puis décaler moi ba programme parce que tout travaille na pange il faut Voilà, merci beaucoup président. Okoki kovanda mpo esepelisa Junior Kabananga Okosha. Ye moto asala elobi to gagner ba bi moko apesaki non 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 non. Merci na motema Chimène Dior. Euh, voilà babi ndombe félicitations na no komona nde olataki matanga ya collègue na Didier Lacoste. Tomoni banda sango ezalaki tozokutuna matanga jour corps ebimi jour enterrement. Donc eza nini parce que même na maison mère bozalaka ya kokangama bongo te na maison mère au contraire tozomona babi ndombe trop héritier wapi mais na matanga esali te bon ngai héritier azala vraiment masta na nga te héritier bato bakomprendre héritier vienson apesaka ngai ye parce que en réalité ntango tokomomona vienson akoma constate mwa lolendo affaire akomprene ke adjani azodekante lacoste akei donc fallait koluka su chanteur moko boye mpona aya kosegonde faire s'il le faut Et puis Ntshon ayebisi nga alobi Babi zua mwana oyo travaillese et puis comme akomaki na ba doute heure moko ke atika nde ofinga nazonga na ntinga bitete yango nazwaka na nini na palais. Mais mutu tobanda kokanga ne depuis le début ya mouvement eza Pande My Foudre, heure moko na Ngiotaka. Ngiotaka mpe tovandaki na ye comme pire petit na nga, famille na ngai. Mais massa vraiment na ndo kangama ni mingi na mouvement wana dès le début c'est Didier Makossa. Massa tout na ye. Ah ouais, parce que question wana euti na kotala même ba clip ya mama mabe tomona mpe wata na kati et surtout ke na clip bosa mwa scénario azolanda mbangu. En tout cas yango bato bameka otuna. Merci na ndenge oéclaircir biso. Voilà, Baby Ndombe après Maison Mère, Baby Ndombe asali mouvement na ye États-Unis, tomoni baclip et enfin Baby Ndombe ayeki nini tozoyeba esu te. Toyeba su te ndeni toyebi na ekole te, oteki kote na ferveur nango. Tozalaka mpe bafolke bando kosalama depuis longtemps, mais ferveur ya folk ezoyi mpona ekole te. Eza parce que biso mpe tosali, baninga mpe bakoki mpe kozwa audace ya kolinga basala lokola mpe baninga. Ça veut dire que tozali, tozoexiste, tozovivre pas par rapport aux autres, tozovivre par rapport à baambition na biso na baprogramme toza nango. Donc toza na projet tobimisa ekote comme un album en entièreté, mais avant kolancer album wana, faut kotala baprécaution nini, kotala baerreur, baerreur nini tosalaka. Et surtout il faut otala bien parce que terrain mpe eza mabe na baalbum ebimaki. Te, terrain nango mabe te, terrain eza bien. Eza wenze, na wenze okuta bavendeuse ata 200, 300. Biso oza so mpe kasi 4 so 3 musicien bamisi bango, on est 80 millions d'habitants. Malgré tout, mboka mwa eza down na makambo etali économie, makambo etali PIB, makambo etali situation sociale, mais yango moni tosali mwa exception osalaka, totindaka sikoyo banzembo na bayoutube, bato balo télécharge yango par chanson 1,30 euro. Omwaki so alingi osomba album mobimba, ata sombi ata nzembo moko, azwi ata ekote to azwi efibiu to souviens. Voilà, en tout cas nayebi ke esepelisi kiodo, esepeli ya nga alingi na nga aifibiu, nasepeli na titre yango kaka ata nayoki te. Mais voilà, président na olinga tozonga mwa nsima mokie. Est ce que okoki osepelisa biso na moko bavocal no ya kati ya Maison Mère oyo mo Baby Ndombe so ovandi olobaka na vocal oyo? Ntango mosusu eza vocal moko etika yo na souvenir ya malamu, ke obwakaka motu moko na kati asaleli oyo likambo ya monene, to na vocal wana mpe baseron mpo okutana ye na mare moko boye, to vocal wana eyaka na makambo kaka. Oh là là, wana ekomi un peu trop compliqué. Nga bavocal nasala na Maison Mère, presque tout nalinga yango parce que nasala na motema moko, na motema moko mpe na bolingo nyonso. Donc soki olingi oponeli ngo, olobi sala ya nzembo. Neti ya ma Chantal. Nini ya Chantal? Betela. Nalingi nayeba, nalingi nayebanga baby, oki na ntina mana mokili kaka mpona nyokoma na bolingo na yo aniyanzaka baby, mpona bolingo na yo kaka sule sulemane. Baby, la fille qui dérange. Tokotama mabeko parce que namoni yango te mpe eza kitoko, me namoni yango mokuse. Mama baby, mama baby. Esanga nini yango olingi omemanga lisusu? Bangomba nini, bisobe nini tolekanga na yo te? Makambo nini oyo mabe yo salanga te? Akomaki na nga zoba ya mama mabe. Esika nini olingi omema Sami Wadito yaya? Esika nini olingi omema bebe ya blaka papa? Bangomba nini, bisobe nini tolekanga na yo te? Makambo nini oyo mabe yo salanga te? Nakomaki na Namituni ntina nini nga salongo nanyokwamaka boye likola mami ya ndombe. Baby ya ndombe, you la bolsa Freddy Tibi. Kopepaka mbisi mpona ngole oyanganga kopepa nde malade epai soki mpe soma elas yokomisi nzoto na ngai ya baprobleme. Nyokwamaka boye likola lize lokane. Nakola linda, bébé Zitofo, mela kulia. Mbisi mpona oyanga monganga kopepa nde malade epai soki mpe soma tamas yokomisi nzoto na ngai ya baproblème. Ah, noki mawa, Nzambe, maison mère. Ah là là. Bon, nayebi te, hein. Nango nga comme ça nzoto na ya ba problème. Yo Isaac. Eh te, eh nga nzoto na nga maladi te, pardon. Félicitations, hein. Merci. En fait, oyebi ke nakanisi ebele, nakanisi ba nostalgie, nakanisi la samba. Donc te yango banzembo boye fe ezalaka ere oyoka yango okanisi ere osoko basero na okima classe. Tokomaka bavocal na nsima kaye, toala bakaye de plaisir ya baserio. Merci na Hélène Kalema, mama Bianca, ebisinga bina baron nga mpe nasalaka émission ere moko na yo, mais ere moko soki na tie elema il faut natala o mosala eke bien. Merci mama na Bianca, Henriette Kajinga depuis Paris, Noïla Madinga Madinga. Mama na Bianca, Hélène Kalema, bambota te. Voilà, Babi Ndombe. Yo moko ere oyoki nzembo ya mama mabe, okanisi nini? Mpo nga nakanisi makambo ebele. Bon, toujours nzembo ezalaka na basouvenir, ezalaka na baremords. Donc en fait ozozongisa babisika outi, ozozongisa baimage, bajour bozotravaille ndenge nini, ozoconcevoir nzembo. Il y a beaucoup beaucoup à voir, il y a beaucoup dont ezoleka na nzambe. C'est la vie. Mais lelo Babi Ndombe so bapropose azonga maison mère, eza oui ou non? Bon, déjà naza na vie oyo nazosala, eza mwa mpasi, eza vraiment mwa mpasi, parce que maison mère eza na leader yango. Eloko mpe tokoma opota na ye monga na comprena na maison likambo ya leadership, parce que eza na lisolo moko naloba te. Ngai basali nanga réunion na maison mère kaka mpo nde ka Shagi ayambanga na Afrique du Sud, bastaff bake babengi Vinson Shaggy nani? Te, Shagi oyo, Shagi oyo ya États-Unis. Ah, ok. Na kora mo tobetaka Vinson azwaka des trophées. Trophée wana, ntango tozwi, ntango tomati na podium, Shagi ekoyambanga bango bon, nayebi te, parce que plaisir plaisir nde ezali toye wana, mais bango bastaff ansone bainterprète yango mabe. Omoni petit wana azosala neti azolinga botoloki leader. Donc nayebi te soki ekosimba, parce que nga nalongwa maison mère te, nga balongola na maison. Sikoyo naloba po rivalité ki leader ekomaki. Alors on n'a pas le choix. Vienson, je garde toujours na gardaka toujours Ba bon souvenir. Babon souvenir. Puis nga nalinga otya souvenir ya mabe te na kati ya film, souvenir ya bien, bavoyage tosala, baorchestre, baorganisation tosala na mouvement wana, et puis na banzembo ndenge apesa biso opportunité totya banzembo. Si je garde bien, c'est tout. Oyo etikali, c'est le passé. Ah, mais mpo lelo mpe bato bayebisi nga babi non, la baronne Babi Ndombe osala mouvement na ye, tokendaka barep na bandale, mais on dirait il faut tolobela en face, parce que bango on dirait esimba te. Lelo bapropose Babi akota Quartier Latin, eza oui ou non? Baorchestre wana tu balanda Quartier Latin, JP. Oh, na bapapa chéri balanda o. Tu balanda ngai. Oboyi. Omoni, problème eza bato bacomprenaka te. Ngai vie na ngai, nayebi nini kosala. Mais quand même baolanda, il faut mpo ndima, parce que oza mpe mwana vie na bango, baota mpe kake mwana musicien. Tokoki otika mpe te, mambo esimba te boye, biso mpe bapetit frère. Ntango bazoloba nini ezosimba te, parce nga Babino bakendaka esu poto te, babino botekelaka mpe musicien fo poto par rapport à jaquette ya lelo neti nga auta États-Unis, mwa veste te. Yo uta États-Unis, yo na boyi te, yo kende New York, c'est bien, comprendre. Nga sikoyo nakendaka kendaka, nga bakolobelanga makambo ya voyage te, mpona nga elobelanga rien, parce que navandi un bon moment na Europe, navandi na perdre kutu temps, navandaki trop bien. Ah ouais, mpo bobi poto ya pesi. Comprendre, awa je préfère nazala awa. So namta sombelanga billet mpo bisalemaka qui m'achète les billets, je paye mes billets moi-même, ou soit vie na ngai diwa nde to Fred na Washington, bato bati to joliliki ntsala oyo babimisa ba 3000 balles, ba 2800 mpona babillet ya State, c'est pas grand chose. Nakokende boye mpona sentiment te, naki obimisi mbongo, mosali eloko te, et puis tu retournes ici. Alors qu'il faut nasilisa disque, disque ebima comme ça, jour na olinga nakende, bato bazoloba wana nakoya susu akona esoba, est ce que osombela billet na bapropre? Voilà, merci beaucoup. Nabi Ezo Sepelisa, Madame Christiane Mons, Maman Paradis, depuis ma campagne au Sepela, Angélika Madeleine, Aposoza, Madame, il faut Angélika, Ndeni oza Madame oza Angélika te. Nabi ke Ezo Sepela, mais babindo mais siko to kota siko to consommer biloko na sika ozo préparer biso, ozo bombela biso, mais nga na obangela biloko no pona nga nde na omonela nze terrain. Te, biloko na bango kobangela yango te, mokonzi. Omoni, na kati ya monde ya musique, musique ezali monde moko oyo tozovivre, eza neti chaîne, place sable mouvante ezali, oyebi te place terre wana eza marécage, okoyeba te so otie lokolo te. D'où alors tozosala boulot moko oyo eza na beaucoup beaucoup, esengaka beaucoup d'humilité et puis beaucoup de travail. Donc nde naza, je travaille, je dors pas, je travaille, je fais que travailler. Alors jour Nzambe akoloba ke babi, parce que je mange na musique oyo nazoyi biso, naza na lelo na plus de, nazoki plus de 15 000 téléchargements. Ekote soki epesi ke ekote ekei ba 20 000, 30 000, likonde ekoti epa na nga, nalie te. Donc dès tant que je mange avec mon métier, ça me suffit. Oyo etikali sikoyo ke kini ekwe mosusu nde eza nde babengaka nga par-ci par-là, nakende kobeta, bacomprendre ke wana eza musique ekuba, musique ya solo ya bankale, bakoyoka yango. Lelo tobwaka souviens aifibiu, souviens-toi, et puis tobwakela bango. Soki aifibi wana na esili te, kotisa libanga nanga, alingi nanga yango, nalingi yango. Mais est ce que président, neti na bagénérique, tokoretrouve esu babindombo ya kala ya idisa lokolo esende osalaka esala etelemi? Parce que tomona babindombe déjà par rapport à libumu santo, nzoko okóma mpe mwa kilo, tomoni teke wana moto ya makofi, mais voilà, ibodo esepelisa Nicolas Mokonzi Tracy Mbelenga pro ya Claudie Diasuka. Oluketu ok. Libondo ya mama na yo, eh, eh, yeah, yeah, yeah. Libondo ya tata na yo, eh, mami Guadalupe. Libondo ya mama na yo. Libondo ya tata na yo. Tala baby black azobalola. Guadalupe. But, but, but. Ouais, ça un bon judoka qui se respecte, hein. Ah non, félicitations. Nakoma kobanga nani alingi asalanga mabe, nakoma kobanga bandoki nanga sebino nayebi embwingi ematezwe emfumbwe mabie. Libondo ya mama na yo, libondo ya mama na yo. Olé. Olé. Nalingi kobala bezi alube, ayebi eloko te, mosala kolia, alube ayebi eloko te, boya ye lelo e. Ah, mais félicitations. Félicitations. Ah, tokoti kimboka mboka mais ça va. Ah mais ochangeaka parce que ere toyokaki baby black oclip esalama na États-Unis, tomona deja okei na biso tokomi no étranger, olongwe congolais mais ah, mais yango nalobi te, nga naza musicien oyo bajeune balandaka, faut qu'on se le dise. Lelo bamaka bazosala nga si na bandoso depuis 2005, nakenda na featuring, nakenda na world wana, parce que na mboka oyo naza kuna, nakenda kuna, baexplika ngai. Botala, naza sikoyo na la bomba oyo nauta olance na featuring, nasala na bamasa bamerkel, balatino, bacarlos Tevez, baandres Calamar. Tosalaki la bomba, ezoleka. Et puis lisusu tobwaki lisusu Together Forever oyo nazosalue soki ya balibinza Jean Marie Esenga. Together Forever mpe ezali. Donc naza les deux côtés, mboka na libanda. Voilà, merci beaucoup Babi. En tout cas, merci na ndenge orépondre na invitation na biso. Mais tokoki ba programme ya bare. Ngai naza chaque mardi, mercredi, vendredi na Bandal, derrière la maison communale. So bozwanga, bozwanga na partir ya 16h, 16h ti 20h, 21h, mais na tosilisa mwa 20h po mboka eza bien te, bamusicien mosusu bauta mosika, bazonga temps, mais on est là. Mais studio esilaka mpona bato ya mabanga, bachoisi Matata bazotala yo, bajunior Kabanango okoshe, puis mikolo. Choisi Matata wana, famille wana masanga depuis bagabo. Toa na joueur mo mikolo, Fabrice Mbimba, nayebisaki ye na publie na oyamba Baby Black, ayebi la baronne. En tout cas nga so naoyoka maa mabe yo okatisa siko basérie wana, baokende makolo, baoluka na équipe nini baokota Fabrice. Je te salue, Fabrice Mbimba, place ozali. Tozosilisa nzembo, eza na nzembo moko fai nayemba na masa moko. Masa na alingai mwa compliqué nga. Esoni compliqué. Isaac somba nzembo, masa na compliqué Babi Isaac Parker osomba. Toyokani bien te, donc ezokende neti, donc faut soki toyokani bien te, faut tosala changement de fréquence nde ezalaka. Donc mais banzembo presque jesi etikali kaka moko tolinga. Te, moko wana tozwango. Donc tosala. Janvier. On est là et puis toujours préparer concert à Wallonie, Bruxelles. Tokoyaka po tobesa bino badate, tokobeta hommage à nos aïeux, donc à tous ceux dont là qui ont donné la naissance de notre musique que nous travaillons aujourd'hui. Donc bato wana, baTabu Ley, Pepe Ndombe, Madilu. Mais tokoki ozwa mwa avant-goût, obandi na oyo ya papa, tozwa mwa avant-goût parce que Bete Élysée, Élysée ka ndako. Après mayebiso na Élysée, tokekweyaka esika moko nelesalelisi babiju. Je suis resté seul, ngai moko, epe okende obosana ngai lokola obosana bibero omelaki ntango ozalaki bébé. Anie, là où tu n'es pas seul, ozali yo moko te, bijou na maboko ya moto lisi etalisi, bomelaka masanga kopo moko. Amie, olobaki okobondela ngai, nga mpe nazelaka kaka yo ndenge bakristo bazela mokolo Yesu akozongela bango. Olobaki okozongela ngai, nga mpe nazelaka kaka yo ndenge bakristo bazela mokolo Yesu akozongela bango. Elinga mikanda nasi nakomela Elize etandi buku mobimba, bapassage nyonso ya Bible Elize nasilisi na kotanga. Namoni lokola ndoto, masuwa matikeli bongo. Natuni mpe na bandeko bangai, ayebisinga totikikini male. Oh, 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 oh. Natombola loboko to napepula elamba, napesa mwasi na bana amote kini natiki mbandakanga na kokende kotala bakoko batika biso mwa kala. Biso se na kopo à la santé. Tobengi wenzi seki. Mobembo ya makuba mwana piri ozelanga nakuba kolito ebuye monano oyo ya masuwa itebe ekolala biso se na kopo à la santé tobengi wentiseki mobembo ya baby black mwana kini ozelanga nakoya En tout cas, félicitations. Na ba richesse oyo nyonso eloni esila koleka TV te nzambe. Wana ba problème. Non non non, omoni biso si toyebana, si bayeba pe. Tozotika pe Non mais bayebi baby mais bakotu nga na na kamwe koyeba sikoyo baby azoyemba pepe kale baby azokopi papa na bango eza baby mosusu. Te yango nalobaki toza na ba multiforme oyo toza nango to faire découvrir bato dans peu de temps to lancer disque. Eh, mais concert oyo nayebi te il faut bobanda oteka billet avant Ça veut dire plein na okosala. oza boza déjà neti exclusivité déjà na nasolola ngo na chef aza Si, si. ndeko nanga 30 ans. Ouais. Ba génération ya biso ya ba journaliste baya te. Ah, biso mpe Bavandisa tozojembela mosusu. kaka. Te yo oza bien coaché avec ye c'est pour cela tu évolues bien. Parce que baloba so mwana soso avimbi na nzongo seke mama neti te Voilà, obi Donc, date ya c'est ça. concert eza tozopesa yango disipe tandon tokale te mais tozoprépare yango hommage à nos aïeux donc ça veut dire pepe kale oyo on abangaki ocontinue mpona baye oyo osala ya papa oyo bolelisi bato oyo obimisa vie kesa yo oyo olamusa na sœur marie yango nabi te mwa moke avie kesika mwa moke kaka nabetaka mwa noni noni ocomprendre kaka na rtg ya gare centrale hein? Yokomisi kolingo ebona ntango silikoti olingo pete pananga eza ofele olimona ekomi lokola kasa ya nzete epai mopepe ekokende okolanda kaka daida. Promesa libala yo moto opesaki nga lelo nake koyoka balobi noni ovali okangi mpe motema si osipeli ngai ozalaki na posa ya libala Papa ebaloba makambo lelo mbandaka nyenga elobikekaka te te mbanda ogani yo te bon moto aza boye oganye nde nini nga mbanda oleka te oh félicitation hein? Ah là là en tout cas nde kaka babilo malamu omela TV Public en tout cas merci et puis ba courage ebele. Je crois tozela date ya concert et RTG tozala toujours wana dès que pas album ebima toya wana mpona promotion comme d'hab. Donc na part na nga merci mpe na bino. Donc toza na Kimbilongo Gabana accompagné zwanga cadeau ye moto aosala bilo aprise deuxième wana wana Eden Musique donc yaza moto atui Eden bwakele mwa elongo moke bwakele omwa ya fere elongo ya fere moke amasanga sheta. Naza na makanisi ya koluka raison te ndanga na prison tolukaka libération nazali fils ya mobola physique moral na ngai champion de vie koleka minedor mpe bapense na nga eza plus triste yali na vertical na malade sato yoka ye. Oki omoni zwanga pardon bayoka te mo zwanga pardon. Zwangata cadeau d'anniversaire, zwangata cadeau d'anniversaire. Yopesanga bolingo, bébé ndombe, nike ndombe. Anga na leli na nga, yeah. Nga na leli, yeah, yeah. Merci Bébé. Yeah, yeah, bébé. Voilà, merci beaucoup à mon réalisateur David esepelisi Linda Nkunga, Mama Annie Nkunga, puis nabosani te na John Ndombe donc nazongi epa oh mon réalisateur. meka nikunga na Panama aza Te aza à Paris na Eh, Linda. Linda Kunga. Donc, Kyodo Play. Prise, merci beaucoup. Prise, non, Bengo. Non, Bengo. Zelo, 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 zelo. Eh, la mama yo niveau na obwako te. Ye kombo nani yango? Nadège Lutete. Si si. Lelo toza na Nadège Lutete, bana poto baolanda nga na elengi ya Congo. Faut kodimine bato misusu nde bapushanga omoni yo la mama na omoni yo donc otala nde tozolokota papier elenge ya congo glodidi ya sika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.